Minembwe comme situation ya Bakatakatanga, hein, tozopesa occasion ya koyeba avenir ya mboka te. Je ne sais pas soki comprendre. 30 Donc secondes, Pena. Situation wana, soki togérer yango avec sagesse te, donc tozotindika mboka na balkanisation. Omoni, babalkanisation ezalaki ke Barwandais bazolinga kokata. Siko awa tolingi tocultiver yango à l'interne, biso moko tobanda sikoyo komi reconnaître na Kinshasa te. Canal Congo Africa is good. Bonjour et merci infiniment de nous recevoir chez vous, madame, messieurs. C'est un réel plaisir. Encore une fois que vous avez ebele, ebele, bozolanda émission na biso. Merci na bandeko Canal Congo TV oyo bazo korelayer biso déjà sur YouTube. Merci na équipe nyonso ya RTC oyo baza oyo eza présente mpona komema biso epai bizwami bino. Lelo towana esengo kobeta masolo oyo eza koconcerner bino. Boyebi ke baparents ebele lelo baza se préparer par rapport à la rentrée scolaire oyo ezalaki annoncé déjà. Tokobeta mpe masolo parce que nous avons sur ce plateau un expert également ya makambo wana. On va parler de l'insécurité, on va parler de cette session à l'Assemblée nationale, cette session parlementaire. Enjeu eza ebele. Est-ce que sur le plan politique ça peut influencer quelque chose? On verra par rapport ya ba analyse, ba commentaire nyonso esalama sur ce plateau. Je reçois pour vous d'abord, le premier invité est avec nous, pour respect de l'air, Georges Milumbo. Il est président, vice-président plutôt, du mouvement citoyen politico social. Il est vice-président. Georges Milumbo est avec nous, des Congo Avance, c'est ça les mouvements. On va aborder toutes ces questions avec lui. Peut-être Djibril Lukem va nous rejoindre dans quelques instants pour qu'ensemble nous puissions en tout cas évoquer tous ces sujets et analyser, commenter dans l'objectif de vous éclairer. Voilà, Georges Milumbu, bonjour et bienvenue. Bonjour, monsieur Julien. C'est un réel plaisir. J'aimerais que to banda d'abord, on a présenté au vice-président ya Congo Avance. Congo Avance, hier je suivais un communicateur, un des cadres, hein, il y a PPRD, parce que ça, le travail moi, pour redynamiser parti na bango, baza na Congo profond, Denis Kilanga, j'espère, il y a le bi Congo avant, Congo avant, Congo avant, bino Congo avance, boza idéologie moko na bandeko wana, le Congo d'abord. Bon, idéologie, dans tous les cas, biso nyonso, ezala bato ya Lamuka, bato ya UDPS, bato ya FCC, eza toujours na bacourant. Bato oyo baza baconservateur, bamosusu baza bani, baextrémiste, mais nous, nous sommes en train d'encourager tous les progressistes de tous bords. Parce que na minute oyo, Congo ezokende kokita se kokita. Congo ezoki kokita. 2 ans oyo tosali, tolekisi yango na badébat sur bato, Bon, débat sur bato sikoyo ememeli biso nini? Est ce que nzala esili? Est ce que disons éducation eza ya qualité? Est ce que soin de santé eza ya qualité? Sikoyo tozolinga bakongolais oyo bazolinga situation wana etelema na niveau wana te. Il faut tokende liboso parce que toyebi ke moto nyonso ayebi kocritiquer ndeko Kabila ke 18 ans asali eloko te. Bon, maintenant ndeko Félix asali 2 ans, nini ebouger baligne? C'est pourquoi il faut tozala ensemble, hein? Tobouger baligne, topesa réponse politique mosusu. Donc nyonso wana eza parmi vision ya Congo Avance. Donc bato baza baprogressiste. Donc bino na Congo Avance, boponi te o PPRD, o UDPS, o Lamuka, tout le monde bozotravaille na bango. Oyo aza na besoin que critique etikala nsima, tobongisa nde mboka Congo ezala vraiment terre de prédilection. Oyebi ke Congo eza na vocation ya konourrir Afrique, ya koyamba Afrique, koyamba monde, mais vocation wana eza exploité te. Eza tozaka na débat sur bato, kozongisa mpe mboka nsima. Donc il faut tokende nde liboso. Alors déjà, nous allons aborder le premier sujet parce que l'autre invité est déjà là sur ce plateau, vous voyez dans pas longtemps, mais tout cas, non, rentrée scolaire, aux experts en éducation, rentrée scolaire, ils ont annoncé les 5 comme les 12 octobre, dans quelques jours. Est-ce que, ozomona, que mes parents sont en mesure, cette fois-ci, avec tout ce qui s'est passé, il y a kozongisa bana ndenge ezali bomesano, n'est-ce pas que baécole il faut ezala mpena, hein, na mwa compréhension en dehors ya gratuité au chef de l'État apprenait déjà oyo et soulager baparents? Bafrais ebele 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 ezokobima, tozoyeba te pourquoi. J'espère que oza mpe moko ya baye balandelaka makambo wana, moko ya bapromoteur, tout ça. Pourquoi les écoles veulent toujours faire payer les... Moi-même, j'ai vu comment on fait payer, on me fait payer par rapport à mes enfants. Donc alors que omona gratuité, mais bambongo ezokota mo ebele ebele, les parents souffrent, hein, bazolela ke on dirait gratuité bakimi koto, mais babimisi gauche mo barafle bango mwa mboka. Oui, kaka ndenge tolobaka, omoni ntango ndeko Kabila azwaki mesure ya gratuité na ye, ntango basupprime bafrais officiels wana, bato oyo balingi mbongo wana te bacréaki bafrais mosusu ebele oyo esalaki ke soki ocalcule dépense ya moboti avant gratuité, ezalaki doublé lisusu après gratuité. Même mesure oyo ezwami, bato mosusu bazocontourne yango. Omoni par exemple fiche ya nini, ya examen d'état, ezalaki 23 000 francs par candidat. Or fiche wana eza kaka bapapier moko eza na 100 francs congolais. Soki ata oimprime yango en couleur, ata eza 500 500, donc il fallait eza na valeur réelle ya 1500 francs. Très bien. Ata soki tofoti transport ekende Ituri, ekoleka 500 francs par page te, mais ezocoûte 23 000 francs congolais. Omoni ke bacontourne vision ya chef de l'État. Ndenge ye asupprime bafrais officiels, bato mosusu bacréer bafrais mosusu mpona korécupérer ka mbongo oyo. Est-ce que c'est pas de la mauvaise foi quand même? Esika oyo bazolinga bacongolais bazala mpe allégé na badépense mosusu, kobakisaka bakisaka wana, pourquoi? Nde nalobaka. Bafrais fonctionnement eyaka te. Nde nalobaka, bafrais de fonctionnement ezoya, eza moke par rapport ya babesoin, parce que soki eza école eza na 23 classes, bopesi bango 900 000, est-ce que ekocouvrir besoin ya bacraie ya année mobimba? C'est pourquoi biso toproposaka toujours, par exemple, au lieu que disons totika baopportunité wana, bato babanda kose débrouiller. Oyebi ke nini, craie, soki tosali ka mwa entreprise ya nini, ya fabrication ya craie awa, mokonzi ya mboka akokabula craie même na baekole privé. Mais tozosala ba biloko oyo ezopermettre te mboka ekende liboso. Tozaka na badébat sur bato. Donc gratuité ekotâtonner d'abord na rentrée. Déjà olobi ke bazosala bafrais oyo ezosengama ya nkuku ekomi ebele koleka oyo ezalaki supprimé. Donc nyonso wana, il faut sikoyo Congolais alata patriotisme. Ekolata patriotisme, balataka yango na kimokolo te. Il faut bamesure moko d'accompagnement, hein, culture ya sanction. Expert, tolobi makambo ya gratuité mwa mingi. Première année ya gratuité générale, c'est gratuité oyo ezalaki liboso, ezalaki kaka sur trois provinces. Lelo gratuité générale, bon, ezalaki connaître mwa problème ya Covid, mais au moins année ekomi ti na suka. Na ndenge nini oza komona deuxième année ya gratuité générale oyo, avec cette expérience ya première année, ekoservir quand même na ministère, na gouvernement, ayeba kosilisa sans problème, hein, parce que... Bon, ce qui est vrai, année oyo esili, ndeko gouvernement ya ndeko Félix oyo efuti seulement 34 000 enseignants à primaire. Or toza na besoin ya plus ou moins 200 000 enseignants. Et awa bapromettre bakofuta lisusu 52 000. Na 52 000 wana nde ekopermettre que même Banque mondiale ezongisela bango, parce que Banque mondiale ekobanda kofuta après que gouvernement elakisi bonne volonté na yango. Donc omoni que, et puis ndenge ministère oyo engageaki baagent ya bureau ebele, bacréaki baprovince éducationnelle ebele, c'est-à-dire baagent baza ebele. Est ce que bakobanda kofuta enseignant avant bafuta disons directeur provincial? Je ne crois pas. Donc na 52 000 enseignants wana, bakofuta plus bachef. Alors que yo osengaka même baagent bureau wana bakota même bakese banotangisa. Omoni ndenge biso bacongolais tozangi rationalité na baressource na biso limité. Au lieu même ya koengage, kofuta 52 000 wana, na 52 000 wana, il faut nyonso ezala focalisé sur les enseignants debout. Mais ah, okomona bakofuta badirecteur provinciaux, bachef de division, SECOPE kutu koloba te, parce que okokende kaka na Kikwanza, okokuta bureau moko eza na plus de 1000 agents. Mpo basala nini? Agent moko aza na salaire presque ya deux enseignants, trois enseignants. Okuta Katakokombe kuna, moto moko asali 10 ans, azalaki kutu identifié te. Il y a des écoles non identifiées, eza ebele. C'est pourquoi bagrève ekocontinue na nini, na mbula ezoya. Ça, je suis très sérieux, parce que... Non, bagrève ekoya soki batravaille sur makambo wana bien te. Soki batravaille sur oyo nazoloba te, na 52 000 enseignants wana, bafuti baenseignant te, bafuti ebele babureau gestionnaire, baenseignant oyo baza bazotangisa. Bakosala Donc il faut donner, selon yo, il faut opesa priorité plus na baenseignant. Plus na bato ya bureau wana. Baenseignant oyo baza en contact na bana nde 52 000 wana eprofite bango, okomona ke tokostabiliser situation. Très bien. Djibril Lukengo est avec nous, secrétaire général adjoint ya INAD, parti allié ya UDPS. Un mot déjà par rapport à la rentrée. Bonjour et bienvenue. Un mot par rapport à la rentrée scolaire ya bana, les 12. Comment est-ce que vous? Est-ce que les parents, bon, beaucoup comment ça se passe? Les parents, là ou comment? Parce que tu as déjà un moment ta mère. Petit à petit, quand même, ça bouge un tout petit peu, mais pas comme avant. Qu'est-ce que vous constatez? Rentrée scolaire, mais surtout par rapport à la gratuité, une expérience, il y a né à liboso, Je crois que moi, difficulté, il faut qu'on se le dise. Mais les parents avertis, les parents responsables, ils ont eu leur temps pour préparer parce que Covid efrappaki bato nyonso, tout le monde azalaki na difficultés financières. Mais pour des parents qui ont les soucis, ya éducation ya bana na bango, ils se sont préparés. Comme moi, je me suis préparé petit à petit et nakozala ba difficulté ya ebele te. Ba oyo ngai mpe nayebi bakozala na difficulté ya ebele te parce que ba se préparé. Mais misusu, yango nalobi te nyonso te, mais nyonso te, mais misusu oyo ba se préparé bakozala na difficulté mingi. Alors bakonzi ya baécole, baresponsable ya baécole bazokosenga bafrais, surtout baécole privée, même baécole publique, hein, même baécole publique bazofuta bafrais, même batest wana bazofuta yango bambongo. Il y a des choses qu'on entend. Alors nini okoyebisa na bango déjà par rapport à ça? Comment est-ce que bakoki se comporter par rapport à makambo nyonso peuple auti ko humanité auti kovivre? Non, la responsabilité revient au ministre de tutelle qui est monsieur Willy Bakonga. Eza na ye nde ifa beta liboko na mesa, ayeba kotinda bainspecteur, bayeba kokita na lieu, bayeba kotala, pourquoi pas kosanctionner tous ces gens là oyo baza koluka kosaboter action ya chef de l'État, la plus grande action oyo chef de l'État asali depuis akoti na pouvoir, oyo peuple congolais aperda yango depuis ba années 70. Vous voyez, depuis les années 70, depuis que le monsieur Kengo wa Dondo a supprimé prise en charge ya ba enseignant, c'est Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo qui est venu pour que a booster, donc a oxygéner en fait au secteur ya enseignement oyo eza ya mboka na biso. Biso toza kosenga le ministre ya oyo atali mambi ya kotangisa ya bana, ayeba ko ya classe, ayeba kosala mosala na ye comme elongo bani. Azali na un grand aussi que je respecte beaucoup, monsieur Didier Budimbu, bayeba kofaire tourner cerveau na bango, koyeba kotraquer ba promoteur d'école to ba directeur d'école oyo baza kosala makambo ya lolenge wana. S'ils sont influencés, il ne faut pas aussi oublier, parce que l'école ebele eza influencée par certains politiques pour saboter l'action du chef de l'État. Mais les Congolais ont compris qu'il faut prendre cette initiative à bras le corps pour ils concerner biso nyonso et concerner CACH et concerner FCCT et concerner la Mouka KKT et concerner tout Congolais. Il faut aussi sensibiliser les parents, c'est des moments où s'organiser avec le peu bana des classes, hein. Il faut pas également l'avenir des enfants. C'est dès l'entame kutu ya maloba na ngai nauti koloba ke ba parents oyo baza na souci ya bana, il faut se préparer petit à petit. Oui, ba salaire eza mwa kokoso, tobimi na période ya crise, mais ils doivent se préparer petit à petit. Dieu fera grâce pour ceux-là qui pensent vraiment à l'avenir ya bana na bango. Très bien. Alors je vous garde pour le sujet suivant. Denis Mukwege, le prix Nobel, azokosenga na peuple congolais à intérioriser, à s'approprier rapport mapping oyo eza kosala état ya bacrime, bagénocide oyo esalemi na bacongolais bakufa. Bazokoaccuser Rwanda lelo, bazokosenga même que tribunal moko pénal international ezala mpona RDC mpona kojuger bacrime wana, justice ezala fait. Ntango ozomona bamort oyo esalama na Congo, surtout na Est, bato bakufa, bakufa, baza kokufa ti lelo, baauteur baza kaka impuni, baza kocirculer, baza kotambola, baza korégner. Ezosala ndenge nini? Comment oza koadhérer na vision ya Denis Mukwege? D'abord, nga na koloba vision ya Denis Mukwege te, mais eza vision ya chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, parce que lorsqu'on parle de l'état de droit, on voit tout ça. On voit la justice qui est forte, la justice qui traque tout ce monde-là oyo baza kosala ko ba exaction na Est ya mboka, ezala na centre, na nord, na sud. Une justice forte, président de la République atie déjà en marche depuis longtemps, depuis événement na ye na pouvoir. Et soki monsieur Mukwege abimi na lo na ye, azwi courage ya komobiliser Bacongolais, mais c'est une très bonne chose. Biso na INADE, nous adhérons à la vision ya chef de l'État oyo ya état de droit, parce que là où il y a l'état de droit, il n'y a pas d'impunité. Okoki koboma te, batiki yo. Okoki koyiba te, batiki yo. Il faut répondre na baacte na yo. Comme nous l'avons vu, la proposition même président de la République asalaki yango na allocution na ye na ONU, alobaki si possibilité qu'il y a, faut mettre en place un tribunal pénal pour les Congo, international pour les Congo, et permettre à ce que toyeba baoyo bakufela, baoyo babungisa ya bango, bayeba bongo kotrouver, bakoindemniser bavictime wana, babourreau na bango bayeba kokangama, bazala na cachot, comme ça a été le cas na tribunal ya Nuremberg. Okoki kose souvenir, na tribunal ya ex Yougoslavie okoki kose souvenir. Pourquoi pas aussi un tribunal pénal international pour le Congo? Nous aussi, l'UNAD, nous soutenons cette vision-là parce que nous croyons et nous pensons que toza na état de droit. Il faut oyo aboma Congolais ayeba korépondre na bafaits na ye. Plus de 8 millions de morts, c'est beaucoup de personnes. Déjà, vie moko kaka ya Congolais, ça coûte beaucoup. La vie humaine est sacrée. C'est sacré. Vie moko ya Congolais, ça coûte beaucoup. Alors, plus de 8 millions de morts, en tout cas, il ne faut pas, il faut soulever aussi une chose eza très importante. 10 ans déjà au rapport mapping wana badressa, 10 ans déjà. Pourquoi attendre jusqu'à ce que Félix Tshisekedi Tshilombo akóma na bokonzi mpona baye bazali komonter au créneau, komobiliser na basala yango? Ça souligne que toza na changement na mboka na biso, parce que avant bakokaki kosala yango te. 8 ans passé, bakokaki kosala yango te. Mais félicitations, voilà. Félicitations. Biso mpe na INADE, nous réfléchissons comment travailler sur ça. Félicitations à eux. Pourquoi ils l'ont pas fait? Pourquoi ils l'ont pas fait avant? Ils l'ont pas fait avant parce que bazalaki na courage te, parce qu'ils étaient traqués, parce que le pouvoir en place, système passé ebandaki kopermettre te basala yango. Mais comme président Félix Tshisekedi Tshilombo akomi na pouvoir, à libéraliser la parole, à libéraliser baaction, à libéraliser ce secteur ya justice, c'est ça qui donne en fait le courage à tout Congolais ayeba kosala oyo elingo bani pour que babourreau oyo basali mabe na Bacongolais bayeba korépondre la justice. Et nous, nous soutenons cette idée là ya tribunal pénal international pour le Congo, ekopermettre que bablessé, bavictime na baexaction wana bayeba kose retrouver, bayeba quand même kopousser aussi ya soulagement. Alors, Georges Milumbu de Congo Avance, le Rwanda rejette toutes ces accusations. Rwanda est cité parmi, est cité comme auteur, hein, il y a crime wana, makambo wana nyonso. Alors, mais Rwanda alobi non, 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 wana eza bazoko attaquer même victime, parce que ye nde aza victime avec le génocide rwandais. Rapport wana ya ONU eza rapport moko eza clarté. Alors alobi ke biloko wana nyonso eza lokuta. Mais est-ce que tout ça, ça va créer quelle situation entre le Rwanda et la République démocratique du Congo? Oui, ndeko, disons nga nalobaka toujours que état de droit eza processus. Omoni déjà constitution na biso na article 1 oyo ezalaki voté en 2006 elobi Congo il faut ezala état de droit. Voté en 2006 par le peuple et promulgué par Kabila. Par Kabila. Donc eza état de droit, c'est-à-dire que moto na moto eza neti na ndako, eza moto oyo abandaki fondation, moto oyo aye kosisa ndako. Soki yo locataire okoti, otie peinture, okoloba te ke yo nde otongi ndako wana. Donc il faut kozala humble, reconnaissant na mosala ya moto na moto. Pour que tosisa makambo ya Rwanda wana, nga epesanga toujours mpasi. Biso 80 millions de Congolais tozolela devant 10 millions de Congolais, parmi lesquels bana bazali oyo. Soki kaka todéplace ne fût-ce que Kinshasa, tokooccuper Rwanda mobimba. Mais tozolela nyonso wana eza mpona nini? Parce que toza na problème ya capital humain, éducation na biso. Tozoforme bana na biso ndenge nini? Ndeko Kabila asali 18 ans. Imaginez soki 18 ans wana, génération ya bajeune wana bazalaki formé na révolte patriotique, ndeko Félix alingaki atinda ata militaire moko te na frontière ya nini, ya Zambie, moins encore ya Rwanda, parce que déjà bajeune nyonso wana balingi bazala révolté, balingi batikela même pas 1 mètre. Lelo soki oke na Zambie, yo mopaya, oyebani ke oza mopaya. Oke na mboka mosusu, bamboka ebele, oza mopaya, oza mopaya. Mais epa na biso tozotikaka badiscours ebele awa. Soki Rwanda aboyi, c'est de son droit aboya. Mais qu'est-ce que nous, Congolais, nous faisons mpona kolakisa bato wana ke boza na droit ya koboya te? Mais voilà pourquoi tribunal pénal Omoni ndenge Bakinois pour le Congo fait salema. Omoni ndenge Bakinois basalaki ntango Barwandais bakotaki na Kinshasa, basalaki nini? Bazwaki bango na maboko. Oyokaki ndenge balelaki kuna. Voilà leçon ya kopesa motu soki alingi amonela yo. Mais ntango tozo se présenter na position ya faiblesse, toza à genoux nde tozolela bango. Omoni ndenge mokonzi ya mboka alobi communauté internationale eya kosalisa biso. Moto aza parti na problème, ye nde problème, mais tozoluka solution epa na ye. MONUSCO esali combien d'année na mboka na biso? Oyebi budget ya ndenge nini? Budget wana soki ezalaki kopesa, kofuta na yango bamilitaire congolais, mbele ata motu moko te mopaya alingaki aya na désordre awa te. Mais tozolela kaka, tozolela. Qu'est-ce que nous faisons? C'est pourquoi ngai na proposaka toujours tosala réforme ya système éducatif na biso. Omoni ndenge kamikaze as'explosaka contre les intérêts des États-Unis. Okanisi ke un ambassadeur américain akokende ndenge oyo ya awa azosala kuna na nini? Na Goma. Na bapays ya arabe. Ndenge azolia fufu bisika nyonso, afandi na se na Bacongolais. Un ambassadeur américain peut s'asseoir là-bas? C'est parce que bato wana baza éduqué kodéfendre sol na bango. Les États-Unis veulent accompagner les FARDC pendant kotia kimia. C'est parce que nous, nous croyons qu'ils peuvent. Est-ce qu'un Américain peut perdre sa peau à Fizi, à Ituri pour un Congolais? Qui peut croire ça? C'est seulement un distrait, un paresseux qui peut croire ça. Mais les prix Il faut biso moko to créer système oyo ekocréer bajeune révolté, patriote. Okomona ke même Américain akoya konégocier na Congolais ndenge bazopene kokende Irak, bazopene kokende na bapays. Mais c'est pas la démarche ya Denis Mukwege oyo azolingaka peuple nyonso, peuple congolais as'approprier rapport wana, à comprendre que il y a eu des bandeko na biso bakufa, voilà ce qu'il faut faire, bato nyonso bazala puni. C'est la même démarche yango ilande alobi que état de droit oyo Félix Tshisekedi aza koprôner. Nabengaka yango toza état moko événementiel. Omoni ntango Covid eye, balobi tokanga bafrontière parce que kuna bakangi, biso mpe tokangi. Qu'est-ce que nous prévoyons, nous faisons en avance pour que ba situation imprévue eye ekuta biso quand même na position moko boye? Rien. Et c'est le mode de gestion depuis 1960. Soki toreformaki système éducatif na biso, bandeko na biso wana na bafrontière, napesaka toujours ndakisa: soki lelo bamatisi drapeau na biso na 7h30 awa na Kinshasa, bato oyo batelemaka, est ce okanisiki batelemaka parce que motema na bango eza nani na drapeau wana? Te, batelemaka parce que amoni policier ke soki atamboli, policier wana akokanga ye. De simple raison bato batelemelaka. Or il fallait moto soki amoni drapeau, eza neti bachrétien, soki amoni Jésus na église, omoni ndenge epesaka ye motema ya botosi, motema ya patriotisme eza te na Congolais. Donc l'amour de la patrie. Eza te. Omoni bagénéraux oyo bauti konommer bango, oyo bake na baest, nde tozotonga na bango bandako awa na Kinshasa. Est ce que eza basalaire na bango? Mais tozotikala kaka kolela mpo tosala wana eza événement. Bon, tokomarche et après tozolela kaka États-Unis endimaki wa bofongola tribunal. Et après, wana eza gestion événementielle ya mboka. Omoni, il faut to créer nationalisme, patriotisme oyo ezalaki, oyo Lumumba akufela, oyo Laurent Désiré Kabila akufela. Soki toza plusieurs Laurent Désiré Kabila. On va changer de sujet. Mon cher, mais makambo ya boye tokolela te. Omoni, tokolela te. Justice ekozala toujours, hein? Sikoyo justice wana ekozala justice moko très distributive oyo tokobanda kolela yango te, ekoyaka yango moko, parce que déjà mpo ndeko na biso azala complice na Barwandais, biso déjà biso moko tos'occuper na ye, abangi déjà kozala complice. Omoni ke makambo ya tribunal wana ekoya pour quelque cas. Très bien. Ndeko, mais sikoyo awa tokomi komona ke tribunal wana nde ekosauve Congo, ekosauve eloko te. Omoni, ekosalaka neti baprocès ya Kamerhe. Ntango bakangi Kamerhe na 57 millions wana, combien ezongi? Okanisi combien ekozonga? Rien. Très bien. Mais est ce que oyebi que na minute oyo tozoloba boye, Délégation moko nakobenga yango mixte, hein? Eza na niveau lelo basola na gouverneur ya Katanga, ya Katanga, mpona makambo ya insécurité. Tomonaki bakata Katanga babimi, tozolanda na Minembwe kuna batie, bainstalle déjà baanimateur ya commune, tout ça mpona koluka recherche, baluka plutôt paix ezonga na partie orientale. Est kuna mobulu. Avec cette situation ndenge ozomonela yango, ne pensez-vous pas que mboka ezorisque tokóma kote oyo boye, kote oyo boye? Il est important mpona gouvernement, mpona chef de l'État batravailler ndenge alingi yango, surtout avec le sommet qui a été reporté, ndenge alingi po ete kimia ezonga. Omoni, si ça dépendait que de moi, lisasi moko te elingaki elela na Katanga te. Masasi wana elingaki kolela nde na Beni, na Bunia, esika bandeko na biso wana bazokata bango mitu. Bagroupes armés wana. Réalité oyo eza Bunia, bato bazoloba te. Codeco wana eza bacongolais bazodéfendre babele na biso. Codeco. Et nous devons les soutenir en pensée. Codeco. Cardinal alobaki ke bazo-occuper mabele na biso progressivement, non? Ouais. Moi, je circule à travers le pays. Bandeko na biso bazodéloger bango. Siko soki peuple congolais ese défendre neti Codeco wana, nde sikoyo média elobeli. Mais soki eza mouvement inverse, bazolobela yango te. Donc baétranger bazokoma bacongolais. Soki étranger aye kooccuper mabele na biso, abomi congolais, presse ezolobela yango te. Mais soki congolais alamuki neti Codeco wana, abomi étranger wana to abengani bango, ase défendre, nga alobi koboma te, ase défendre mpo na mabele na ye, presse elobeli, baimage circule na réseaux sociaux. Sikoyo mpasi ya kibomoto, tokomi kobanga makila. Mon cher, bakatakatanga wana, nani ayebi na mboka oyo teke tozalaki na triangle de la mort? Motu moko te. Nga babotolaki nga biloko na nga na kitenge wana, na bakatakatanga wana, ntango ezalaki triangle de la mort. Oyo tozoloba awa na Kinshasa kaka na blague, Kyungu wa Kumwanza wana afigure parmi les leaders oyo basalaki ke bakatakatanga wana balongwa, triangle de la mort wana ezala accessible lelo. Siko ntango baye baza kodéfendre. Mon cher, nde nalobaka, mboka oyo, to bato fo balanda bacomprendre bien. Époque ya Mobutu oyo azalaki ye moko makasi esi esila. Omoni nini, ntango Laurent Désiré Kabila akotaki, azalaki nationaliste, mais ntango bacongolais baboyi, hein, pensée unique, c'est pourquoi tokotaki na 1 plus 4. Donc ezalaki choix ya Kabila te po tozala na 1 plus 4, sinon mboka elingaki ekatana. Même na minute oyo, approche oyo bakende yango na bakatakatanga, on dirait bato bazolinga mboka ekatana, parce que bato wana bandimaki kolongwa na zamba mpo bazala intégré ube basala boye. Mais non, batiki bango, bakomi kobomaboma bango bongo. Pourquoi ne pas gérer question wana avec nini? Baréintégrer bango na armée, soit intégration na bango na armée, na intégration sociale. Triangle de la mort, mutu moko, mutu nyonso ayokaki. Biso tovivaki yango. Nazalaki na baprojet kuna mpona kosalisa bandeko na biso. Mais au lieu bagérer avec sagesse question wana, bake na brutalité. Oh, brutalité wana, bandeko na biso ya Ituri baza nango besoin. Bamilitaire oyo baza na brutalité wana, bakende kuna. Mabele na biso eza occupé par les étrangers. Est-ce que vous comprenez ce que je dis, hein? Là où on attend moins les Congolais, nde esika bazali. Omoni, bakatakatanga wana baza seulement na besoin ya kohonorer engagement, parce que toza na continuité de l'État. Omoni, c'est pas parce que Kabila akendaki, atikaki peut-être Bukanga Lonzo esimbi te, nde gouvernement oyo ekovisite ata Bukanga Lonzo te. Non, il faut continuité à l'État, ndeko. Très bien. Donc makambo ya Minembwe, est ce que ezalaki priorité? Nayebi te. Alors Djibril, insécurité na mboka, ça continue, bandeko baza kokufa. Commission moko eza, badéputé baza na Haut-Katanga, conduit par le ministre ya Défense, kuna kolobaka kimi avec makambo tomonaki bakatakatanga, hein, Minembwe kuna bato baza kolela, me batie baanimateur ya commune ya Minembwe, ekomi commune, hein, bainstalle sikoyo baanimateur nango mpona koluka kimia. Comment ozomona situation sécuritaire ya mboka? D'abord, merci pour la question. Nalingi na épingler quelques éléments importants na mona nayoki epai ya codébatteur na ngai. Et il faut rappeler ici que la Constitution du 18 février 2006 n'est pas l'œuvre d'une personne, mais l'œuvre du peuple congolais. Et les constituants dérivés, c'est-à-dire les personnes qui ont écrit cette constitution-là, eza baoyo nyonso bazalaki na transition, c'est-à-dire de 2003 jusqu'à 2006. Toutes les forces politiques. Sun City. Toutes les forces politiques de la République démocratique du Congo ezwaki part mpona koma constitution là. Et M. Kabila n'avait pas du tout la raison de refuser ya promulguer yango, parce que c'était d'obligation, ezalaki parmi ba recommandation. En tant que président de la République, c'est lui qui devait. Obligatoirement. Il c'est le peuple qui devait voter. Obligatoirement, ça passait par les référendums, le peuple a voté et puis lui, il ne pouvait que signer ou promulguer cette constitution-là. Il n'y a pas. Donc il n'y a pas débat. C'est l'œuvre du peuple congolais, ce n'est pas l'œuvre d'une personne. Ici, il faut très bien les souligner. Lorsque vous parlez de Rwanda, le Rwanda, il ne peut pas monter au créneau. Il y a un adage qui dit, hein, que celui qui connaît l'affaire, celui qui se sent piqué connaît l'affaire. Pourquoi Rwanda a mal à l'aise lorsqu'on parle du rapport mapping? Ce qu'il y a côté, il faut se taire. Non, parce qu'il Les Rwandais sont venus. Oui, bien sûr que oui. Ce qui est côté, mais le Rwanda est venu dans ces pays. En 1997 avec Mzee Kabila. Il ne faut pas se voiler la face, il faut le dire ouvertement au peuple et à l'opinion. Et bah, na 97. Esimbi te, bayokani bien te avec Mzee Kabila. Lorsque bazongisi bango kuna, c'est par là qu'ils ont commencé à créer des guerres et consorts. Il ne faut pas l'oublier. Si le peuple congolais, et puis dans le rapport mapping, si le peuple congolais baza pour réclamer réparation, c'est avec cause, c'est avec raison. Il faut réparer bango comme il se doit. Parce que les tueries à Est et à RDC, il ne faut pas du tout aussi se voiler la face. Il faut dire clairement que tuerie wana eza kaka te ba pays oyo ba voisin na biso. Mais il y a complicité en interne. Donc il y a aussi des Congolais qui sont comptables des crimes. Oyo bakomisi yango comme bastion ya guerre Est ya Congo pour des raisons économiques. Le président de la République l'avait si très bien dit dans le avant-dernier conseil des ministres qu'il a tenu. Ba exaction nyonso ezosalama à l'est du Congo. Il y a des complicités en interne baza na Kinshasa, ils sont à l'aise. C'est pour cela biso na INADE toza kosenga ba oyo nyonso bayebi ke baza ba complice na yango, bakozala comptable devant la justice. Mais et puis oui, permettez-moi oui, pour oui, permettez-moi pour chuter po tokota na sujet na répondre yo. D'abord, lorsque vous parlez, nayoki kodébattre na nga soutenir les Codeco. Oui, c'est bien bon, les Congolais, ceux qui baza ba Congolais, c'est bien, mais ils n'ont pas le droit de se former en milice. Les milices sont interdites. Ceux qui balingi ba soutenir mboka comme il se doit, bakende kointégrer armée, batravailler na armée. Biso nyonso tout toza na délégation moko ya baancien chef de guerre. Ya baancien oyo bakendaki Ituri, oui, basololi na bango. Comprendre te makambo yango ezozonga susu. Apparemment, il y a un problème, bazokana te comme si. Le chef de l'État, c'est la personne la mieux informée na mboka na biso. C'est fort probable ayoki. Et nous voyons aussi na baacte, nous voyons comment ba exaction eza kocontinue. Soki baza réellement bana mboka, baza kosoutenir mboka na biso, toboyi mabele ya RDC bazwa ata centimètre moko. Non, mabele ya RDC tel que batikela biso na le 30 juin 1960, tant que Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo akozala na bokonzi, ekokabwana te. Et puis Mais moi, je me permettez de poser une question, Djibril, parce que tu dois aborder ce sujet. Oui. Pour nini lelo tolandaki rapport, il y a déjà communication ya bato wana, député moko alobaki FARDC eza na problème ba moyen, budget eza mokie, mais ozomona te ke armée na biso oyo eza lelo 9e na Afrique, 9e ou 10e na Afrique, lelo kosilisa makambo ba ADF wana tout ce qui eza kocontinuer. On a déploré ça avec Kabila, l'actuel chef de l'État azosala ba effort, oui, mais jusque là tozomonaka insécurité ezali. Le budget est voté où? Au Parlement, on va en Au parler. Parlement. Bien sûr que oui, budget eza voté dans le Parlement. Parlement eza constitué à 70% des gens du FCC. Et biso nyonso tout oyebi comment ces gens-là bloquent des choses Et puis les pour que le président de la République les ne ministres de la vote pas. Défense et du FCC, il faut pas. Bien sûr que oui, Le Premier ministre et le du Premier FCC. ministre, le ministre de la Défense et consorts sont des FCC. Biso nyonso tout ozomona comment baza bloquer. C'est pour cela, nous à l'INAD. Ah, c'est l'FCC qui bloque. C'est pour cela, nous à l'INAD, depuis le 16 juin 2019, tu comprenais que les partenaires de la coalition vont jouer franc GT. Il fallait lancer par l'entremise. Donc, vous accusez FCC que azoko entretenir ba manœuvre moko mpona insécurité ezalaka. C'est Mais ça. comment expliquer? Nous avons un ministre de la Défense qui ne fait absolument rien, Non, qui est impuissant. Katanga. Mais qu'il Avec trouve des des solutions. Il est impuissant Avec, en face de des ces gens-là. députés de la C'est pour Mouka, cela Daniel nous, Sam. c'est pour cela nous à l'UNAD depuis le 16 juin 2019. 2019, nous avions eu à lancer, par l'entremise de notre président national, Philo Mbale Bofanda, une vaste campagne dénommée 2023 c'est maintenant. 2023 c'est maintenant. Pourquoi 2023 c'est maintenant? Contenu nango ezali. Contenu nango ezali, ya ko réélire d'abord le chef de l'État na 2023 et puis kopesa une majorité parlementaire non négociable pour que aza na moyen ya pouvoir na ye atia aconcrétiser, exécuter vision na ye comme il se doit, parce que cette majorité, biso to comprendre que partenaire ya coalition nous aide pas à bien faire le travail, à bien matérialiser la vision du chef de l'État. Yango bo annoncer compte. C'est pour cela to effectuaki descente na Maluku. Biso na base ya INAD, base ya INAD est d'accord pour que to yeba kofungola compte moko bancaire oyo tokologer bafonds nyonso, tout membre ya INAD, ezala na Ituri, na Beni, parce que toza partout, tokocontribue na compte wana pour que Bo payer toassurer caution. Caution ya candidat na biso président de la République Ça na sera qui? 2023. Ça sera qui? Mais c'est clair et net, c'est président Félix Tshisekedi Tshilombo. Mais d'accord à cash eza bongo te. Non. Pour répondre C'est na ba Vital accord, pour Ah, répondre c'est na ba Vital accord. Kamerhe. Pour répondre na ba accord. Accord eza likolo ya libeko likunzi te. Biso démarche na biso eza assise na constitution, na article 70, article 70 ya constitution elobi nini? Que le président de la République est élu na suffrage direct, na suffrage direct et puis aza kobénéficier na mandat moko renouvelable une seule fois. Soki okei na article 220, 220 esali epesi Très biso une pléthore ya Très bien. bamesure oyo bakoki jamais kosala révision na yango, y compris Très bien. mandat, nombre ya mandat ya chef de l'État oyo eza ya mibale. Très bien. Donc accord wana eza désuète pour nous. Nous ne Merci. voyons Georges. pas cet accord. Nous travaillons Très pour bien. que la Merci. réalisation du chef de l'État esalama avec Georges- la majorité Georges Milombo. parlementaire Georges non Milombo. négociable. Ah, c'est bien. Georges Milombo, ozokoyoka makambo ezokobima awa. Bali ale ya UDPS, bango balobi bafongoli compte, Félix Tshisekedi akozala candidat na bango na 2023 pour que bazwa majorité parlementaire non négociable, parce que Félix Tshisekedi, apparemment, politiquement, il est bloqué na badémarche ya FCC oyo aza na majorité parlementaire neti makambo ya insécurité. Félix Tshisekedi akozala na vision na ye, mais eza soutenu mpenza te, parce que ses membres qui devaient soutenir sa vision par rapport au tia kimia baza na FCC, baa mpe na za mosusu carnet na bango. Voilà, tout ça okoki koramasser yango. Mais aussi na niveau ya Assemblée nationale, ya plénière, bandeko ya G13 basengaki na Janine Mabunda to na bureau ya assemblée à inscrire ba proposition de loi na bango par rapport ya modification ya loi électorale. Toyoki déjà que loi ya proposition ya nani, comment il s'appelle encore, Lutundula, eza retenu, eza inscrite, et puis ya ba G13 wana eza inscrite, mais ezala nyonso soumise na plénière lelo nde akovote s'il faut ezala retenu pour que esala débat lors ya session oyo. Ozopense que démarche ya ba G13 wana ezalaki vraiment démarche moko intéressante? Nalingi obala ye yango nyonso mibale na oyo ndeko alobi. Oui, nga nasengaka na disons na respectaka chaîne oyo mingi. C'est bien kobengaka bato oyo baza ya baparlementaire debout te, mpona na parce que population eza na besoin ya kozala informé. Est ce que toza na même na église, basango bato babayaka kotubela? Non, c'est-à-dire que masomo eza non. Sikoyo que dire na politique? Politique nde ezala kaka neti communauté de saints. Ntango UDPS esi etrahir bato nyonso, omoni bazalaki na Genval, etrahir bango, bazongi, bakoti na FCC. Omoni makambo osa ntango déjà composante boza en coalition, bose permettre kosigner d'abord baordonnance, publier sans kocontacter partenaire na bino. Ntango boke komi tuta na mire, bolobi non, partenaire nde azobloquer biso. Est ce que c'est, disons, c'est raisonnable? Nayebi te soki okocomprendre mpasi wana nini. FCC ekobloquer jamais CACH, parce que soro ya CACH nde même soro ya nini ya FCC. FCC na CACH bapartage même bilan, c'est ça? Omoni? Ah. Donc toza bapartenaire. Mais moko azojouer Est-ce franc te. Kozwa franc jeu, mon cher, mwasi na yo nde obali, divorce ezalaka non? Mpona divorce ezalaka, c'est parce que incompréhension ezalaka. Problème eza sikoyo dialogue à l'interne, mais bino olie bosala dialogue à l'interne, bozokende kobelela libanda. Est ce que comprendre? Au lieu ya kosolola dans les institutions, bango baza koloba no FCC ezobloquer. Ebloquer nini? Ntango ndeko Félix aye awa, akuti boulevard du 30 juin monene, atongi basaut de mouton. Est ce que FCC epekisaki ye kokanisa kotonga basaut de mouton? Omoni ke eza aye koaméliorer. Non, ntango bayibi mbongo wana ya bamarché nyonso wana, ekole mokengeli eza na 1 million dépense ya budget, 1 million 800 000 dollars. Donc eza 9 école pendant la période de Matata. Soki bandimaki proposition na ngai ya construction ya moindre coût, tongai totonga 18 école. Na mbongo bapesa na mokengeli. Mon cher. Mais balandela yango te apparemment. Mon cher, est ce que wana FCC nde eautorisaki mpo budget wana ya bongo ebima, ou bien FCC eblokaki? Ntango napesaka toujours Un dossier à 100 jours. Mon cher, napesaka toujours ndakisa, hein, avec beaucoup de respect na nini, na couple ya ndeko Kamerhe. Ndeko Kamerhe, ntango abali mwasi na ye, mariage moko ya motuya, toyebi ke azwaki bacadeau ya 800 000 euros. Est ce que aboyaki kohonorer mwasi na ye parce que bana ya nini, ya musicien na biso wana bazalaki pa Kamerhe, aloba nono, bana na yo bazolia ebele, bazobloquer ngai? Wana vie privée. Voilà. Exemple wana. Donc politique mpe Exemple wana politique. Politique mpe biso bacongolais toza neti Tu es d'accord que c'est la vie privée? Yoka, oui, wana eza privé. Sikoyo C'est vie privée. napesi yango ndakisa. Congo toza neti basi, ndeko nini, kashi ebali biso, hein? Bana baza neti bana ya nini. Sikoyo bazolalisa biso nzala, bazotika biso na pasi ya koloba nono, mobali na yo ya kala wana, Joseph Kabila, azobloquer na famille na ye. Omoni, bazokoka nde bazokoka nde kopesa réponse. 2 minutes, je crois, 2 minutes. Bazokoka kopesa baréponse te par manque d'initiative et, disons, inexpérience. Mpo na makambo ya nini, ya G13. G13, nalobaki na plateau na yo ke bato wana bazoyungayunga pamba na mbongo ya babelge. Il fallait bazwa déjà baproposition wana banda kala, il fallait bakotisa yango na bainstitution. Nde makambo na bandi oloba wana. Omoni ke sukasuka baye kopropose lisusu. Sikoyo soki ndeko Delly Sesanga wana aza député soki deux fois, quatre fois, non? Deux fois. Omoni ke ancienneté na poste eza synonyme ya expérience te. Ye député deux fois, trois fois, ayebi ke solution nyonso il faut pas des institutions, mais azwi d'abord makanisi wana, bayungiyungi makelele awa olie ya koya kokotisa et puis Donc, batourner au rond-point. Batourner au rond point, après baye kokotisa yango lisusu na assemblée et puis bazoloba. C'est pourquoi nasengaki population et nini, gouvernement, il faut renouvellement ya classe politique crédible. Ce n'est pas ancienneté na poste moko nde expérience. Omoni ke ndeko Delly Sesanga Très bien. aumeliki député, mais au lieu akende tout droit, omoni na minute oyo déjà loi wana elingaki avancer. Mais non, bayongiyongi makelele awa, bayesu kozonga na bainstitution. Nde biso natelemelaki, nazalaki parmi bato balobaki ke biloko wana il faut ekota dialogue, ezala au sein des institutions, parce que sukasuka il faut assemblée et voter yango. Ndeko Félix nde akotia mokolo koto na ye pour que loi wana ezala. Très bien. Omoni, mais bayunginyungi, bazongi kolekisa temps et puis bazoloba baza na expérience. Expérience eza te. Barecadrer bango na batosa. Baza nde na ancienneté, mais expérience eza te. Très C'est bien. pourquoi ndeko Félix, il faut renouveler classe politique crédible. Très bien. Voilà. Merci beaucoup. Alors, Djibril Lukengu, hein, olandi mwana mboka ndenge alobi, tosisa na question oyo ya G13. Basengaki baproposition na bango oyo eza baproposition de loi ezala inscrite na session oyo, bameka kodébattre yango. Finalement, lelo ezala soumise na plénière, plénière nde adécider. Comment oza kotrouver démarche ya bandeko ya G13? Soki oza mpena likambo ya korebondir sur yango par rapport au codébatteur na lobi, ozaka na une minute et puis. Bon, je prends seulement deux choses ici à clarifier. La première est que je suis un monsieur bien, très bien formé. Donc je ne suis pas du tout un parlementaire debout. Un parlementaire debout. Très bien. Mais aussi les parlementaires debout ont droit ya koyokisa mongongo na bango. Liberté d'expression. Mais moi, je ne Très suis bien. pas un parlementaire debout. C'est noté, c'est acté, c'est acté. C'est acté. Ok. Et deuxièmement, il y a tellement de choses, hein, les exemples sont légion. S'il faut commencer à citer comment le système Kabila bloque la vision du chef de l'État. Ils ont cherché à saborder l'idée géniale. Il y a gratuité de l'enseignement. Au monde qui ba liste fictive, ba école fictive, il y a ba enseignant fictif, fictif plutôt. Oyo ba brandir yango epai ya éminent honorable comment il s'appelle encore de l'UDPS ici, monsieur, j'ai oublié le nom, mais Ça Tony viendra. Mwaba. Tony Mwaba. Maître Tony Mwaba, Maître l'honorable. Tony Mwaba. Il a démontré noir sur blanc comment. Batondisaki baliste ya baécole fictive mpe ya baenseignant fictif mpo na kosaborder action ya chef de l'État ya gratuité de l'enseignement. Deuxièmement, papa, il faut totala affaire Malonda. Biso nyonso tomonaki ti comment ils ont fraudé. Où est aujourd'hui le ministre de la Justice, Tunda ya Kasende? Je crois qu'il a des réponses. Où est aujourd'hui, oh, comment je peux dire encore, l'affaire Sakata Minaku, les propositions de loi Sakata Minaku, ezali wapi? Nulle part. Parce que tomonaki et le peuple congolais a compris que le FCC ne joue pas franc jeu. Le FCC est là pour bloquer la vision du chef. Le FCC est là pour continuer à saborder encore cette République démocratique du Congo. Oyo azui déjà envol na na état de droit. Oyo il faut akende liboso. Mais ngai nasepeli awa makasi pour que mon co-débatteur a se dévoiler en face qu'il n'est pas ce qu'il dit. Lorsque nakoti awa, qu'il n'est pas du CACH, il n'est pas du FCC, réellement il est du FCC. Parce non, il n'a pas dit ça. Non, réellement. Alobi awa, auti koloba yango. Alobaki que bango na Congo Avance batravaille na Soki ekozala na CACH na Soki ekozala rediffusion, en tout cas ba téléspectateurs bakotala maloba oyo ya alobaki par rapport ya FCC, appartenance. Mais soki alobaki yango, akoassumer. Oui, appartenance na ya na FCC. En tout cas, pour la démarche ya ba 13 parlementaires, biso INADE toza ko adhérer parce qu'il y a tellement de choses qu'il faut retoucher. Comme prenons l'exemple, nous assistons aujourd'hui na ba honorable oyo ye moko azali a postulé d'abord comme député national, aza na Sénat, aza na, donc il y a tellement de on choses. On retient que le secrétaire général adjoint ya INAD, parce que M. Sili, on retient que vous, à l'INAD, vous voulez travailler pour réélire chef de l'État et puis une majorité parlementaire non négociable. Très et bien. Puis, il y a déjà un compte. Mais en face de vous, sachez qu'en face de vous, il y a le FCC, il y a Lamuka aussi. Mais baza na droit, ce sont des Congolais. Nous, nous travaillons déjà. C'est pour cela que otali Beni, Butembo et partout, c'est le Congo est inadélicé. Et monsieur Sili, permettez-moi de poser une question suka na Georges Milumbu, ya suka penza. Donc, oza d'accord te pour makambo eleki na Minembwe? Minembwe comme situation ya bakatakatanga, hein, tozopesa occasion ya koyeba avenir ya mboka te. Je ne sais pas soki comprendre. 30 Donc secondes. Situation wana, soki togérer yango avec sagesse te, donc tozotindika mboka na balkanisation. Omoni, babalkanisation ezalaki ke Barwandais bazolinga kokata. Siko awa tolingi tocultive yango à l'interne, biso moko tobanda sikoyo komi reconnaître na Kinshasa te. Très bien. Wana c'est très profond. On va en parler. Boyebi ke constitution oyo UDPS eboyaki kovote na 2006. Oh là là, le débat Lelo est continué. akomi Débat est continué. UDPS C'est ekomi kolela 2023. Il ne faut pas être historien. Kabila akozonga Parlons te présent. Physiquement akopropose bato crédible neti biso. Très bien, l'émission est terminée. C'est avec ça qu'on a fini l'émission. Merci Donc, beaucoup. mbongo tozo Merci bomba. Djibril. Vous comprenez Djibril que Lukengo. appartenance Merci ya FCC, Djibril. oyoki Merci yango. Djibril Lukengo. Ok. Merci Djibril Lukengo. Merci na Georges Milumbu. Ba public elandi bino, public ecomprendre. Je crois que c'était un réel plaisir à partager plateau na bino. C'était quand même élégant, avec tolérance, c'est bien. Merci na équipe technique oyo travaille na biso. Canal.